Namoni bakomeli nga, ndeko oya te, moto abengi yo aza te quoi. Yo nde kende kolala na rage na yo, parce que nabi eloko balingaka te, baya kotala yango te. Mais nakamwaka ndeni bozwaka courage ya koya na live ya moto oyo olingaka te, ka mpo oya kokoma. Mais nayebi déjà kolinga nga te. Yoka soki okomi yango nde ekolongola nga kalabasi miswanga. Nasali nzembo pendant que mboka eza na nini. Mais est ce que on va arrêter de fonctionner parce que le pays a un problème? Je pense pas. Au contraire, même si on est en train de fonctionner, mais toza quand même na penser que ça ne va pas à l'Est. Mais na suka nze force ata message. Mais ya Patrice asali yango déjà. Donc, et puis, hein, so tosala biso nyonso, c'est toujours le même message ou pas? Ocalcule terrain bien ntango bonga eloko mosusu na wana. Fréquence. Fréquence. Soki nalobi lelo tous les Congolais bazwa ba iPhone mo babwaka na bascène, nana osala yango? Est ce que eza message wana otuna? Te, naotuna exemple, moto asala yango aza te. Par là, je voulais venir dire quoi? Je suis congolais, ce qui se passe dans mon pays m'intéresse et me fait aussi mal. Na bolingo ya Congo, banda na banda carrière na nga, premier album na nga nasala nzembo ya Congo. Ya nini? Baza bandeko na nga bango nyonso. Ya nini? Toyemba na Mirage nzembo wana Congo, moto atindaka nga te. C'est possible déjà bapasteur congolais basangana bango nyonso na stade Martyrs, baprier mpona mboka? Eza possible? C'est quasiment impossible. Ah non, c'est que banganga ku baa mwa série. Te, eza likambo ya kisérieux te. Sikoyo eza likambo ya ego. Omoni lelo le problème oyo ezoboma kaka bapasteur te, congolais alingi ozala supérieur à tout le monde. C'est à dire epa na biso moto ase azalaka su te, motu to aza likolo. Déjà, premièrement, Adjani, c'est un grand chanteur ya mboka, faut toyeba yango. Et lelo toza so na ntango tozalaka kala te, boyeba vocal wana asalaki yango na ne nini, lelo toza na ne nini, akomi na âge nini, ça compte aussi, ekontaka. Ça veut dire il a juste peut-être voulu se faire kamikaze. Il faut bacongolais barespecte ye, bahonore ye. Ezalaki asalaki yango na temps na ye, et puis asala yango mpe kala. Bafinga, batonga ye na kipa te, bayina, batyola, nalanda te. Nkombo ezali na nguya na se, ezali nkombo na Yesu e, ebikisaka babeli, esekwisaka bawa. Yes. C'est magnifique. Ofuti bango mbongo, baotala biso, balobaka mpe lingala, bana Angola. Ah, baloba lingala. Bamapasa te, bamapasa, en tout cas merci na bino. Nayibi bino te, mais bosali œuvre moko boye oyo etouchaki motema na nga, nazwi yango, nakotisi yango na nzembo na nga. Eza nzembo mana oyemba yango na classe, baportele nga plainte ya nini? Eza mpe ya bango te. L'artiste chanteur transcontinental Didier Lacoste offre un bonheur musical intense au public. L'heure est grave. Didier Lacoste, chef de bande. Keba keba. Avec Didier Lacoste, Mukentunga. Venez vivre l'originalité du chant le 12 avril 2025 à 22h au gymnase Marie-Bell de Paris. Papa bengani mama na ndako, mama sia ye mobali o. Papa moni mama na mobali na nzela, papa tomboki, omoninga na mobali na nga. Natikeli ye mokili elinga na akei ye. Kolele Keseni. Sakana ikenge lokolosa na posa biosakana, kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto. Didier Lacoste, Mukentunga. Contact et réservation au 07 62 16 25 56. Billets disponibles au www.gymnase 1820 wanadoo.fr et à la FNAC. De la musique pure et vraie avec Didier Lacoste, Mukentunga. Bienvenue dans votre émission Fauteuil jaune, fidèle internaute. Bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Vous êtes belé à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube. Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube et la Rabino Vérité. En face, c'est la Rabino Vérité dans le temps réel. Merci pour la confiance. Vous êtes belé. Vous savez, nous avons un concert, nous avons un album, nous avons un single, quoi hésiter. Contacter biso pour la promotion ya société na yo, oza na restaurant, oza na bar, oza même na bapharmacie, kohésiter te. Bayimboka batalaka biso, bayebaka baactivité nini ya bacongolais. Consommons congolais, toyebisai bino, consommons mwana mboka. Toza na bapromotion, toza na ndeko na biso le 11 mai, le 11 mai na kati ya Paris. Toza na papa Henri, aza na concert na Casino de Paris. Tosengi na bana Nzambe nyonso botalaka biso, s'il vous plaît, biso tout tokutana le 11 mai. Eza mpe jour ya anniversaire ya papa Henri, jour abotama. Tosengi na bandeko nyonso botalaka biso, le 11 mai tokutana na Casino de Paris avec l'homme de Dieu papa Henri, mosali na Nzambe. Ozala vraiment plaisir, ozala bien, ozala esengo. Po ya kozanga te, biso tokozala wana. Yo mpe yaka na famille, na bana na yo, tokumisa moto asala likolo na se à travers mosali na ye papa Henri. S'il vous plaît, kozanga te. Emeli alias Temingongo noko lias, donc abimisi epe na ye, nzembo na ye moko ayembeli moko ya bato minene ya mboka na biso. Tosengi na bandeko to bozala connecté, branché. Nzembo wana kala mingi tozala dispo na baplateforme nyonso ya Emeli alias. Donc bokende déjà bos'abonner na baplateforme ya Emeli alias, YouTube, Facebook, TikTok. Bozala prêt parce que noko lias asali biso suka na rumba oyo kala mingi te ozala déjà dispo na baplateforme nyonso ya téléchargement. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Olivier Calabas. Toujours, toujours. Bonjour. Boni santé? Ça va très bien. Nzambe azobatela. Oui. Année bandi bien, toza na février. Année ozokana osala biso nini à part baoyo toyebi, concert to tozwa nzembo wana mosusu? Mais année eza molai, ozokana nini oyo na bato bayebi te? Nazokana nasilisa année oyo, na fin de l'année, na eloko moko boye ya motuya mpo na Nzambe. Neti nini par exemple? Nazolinga na organiser eloko moko boye na esalama te, mais nakopromettre bino yango. Eza promesse, ezala eloko moko ekamwisa bato. Ah bon? Wa. Ok. Makamwisi mpena. Makamwisi. Bon, tobanda na makambo ya mboka, après tokoanalyse nzembo oyo tosalela biso et puis tokosola makambo ya le 6 juin na théâtre gymnastique Maribel, et puis tokoanalyse biloko mosusu ya mike mike. Mais makambo oyo ezoleka na mboka na biso, etake mwana mboka, pression ezali? Bon, atake mwana mboka, makambo oyo ezoleka na mboka na biso eza pasi, ya pasi. Pourquoi nalobaki yango dernièrement? Nazomona makambo yango ekomi repeat, toujours au même endroit, toujours la même chose, toujours les mêmes personnes. C'est-à-dire ekomi na ampleur moko inexplicable. Et personnellement, eloko na koloba na bacongolais, biso il faut tozwa conscience nango et tofongolela mpe bapoliticien na biso miso, parce que biso nde peuple tozosubir, en fait tozosubir baincompréhension na bango. Et quand ça ne va pas, biso faut tobima na balabala, on veut bien, mais bakonzi faut baza siko mayele oyo tomonelaka bango, batya yango en action mpo mboka ekóma vraiment ezonga mobimba. C'est ça. Très bien. Mboka ezonga, apport na bino eza nini, bapasteur, bachanteur, bachrétien, bachantre, apport mpona situation eleka na mboka? Parce que moni obike ti sikoyo tomonaki prophète moko tabima ke nde eza wana nanga mpenza ozwa Goma, tomonaki te nanga mpenza ozwa Bukavu. Towana bagrand prophète na Congo wana, bango bamonaka mpona Fatshi o Fatshi, prophétie moko Nzambe alakisa mfuna kutana mokonzi ya mboka, nayebisa ye. Bon, nayebi te, po prophétie ebele toyebi te. Bon, nga nalaka na mposa ocritiquer basala ya Nzambe mpena te, parce que baya baresponsable ya makambo basalaka, na ya mabe na ya malamu, baya baresponsable. Mais tosikolo omona prophétie te na makambo ezoleka siko. Tomonaki yango te 2 ans, un an, même 6 mois, na 6 mois avant ke nanga kozwa Goma to est ya mboka na biso. Baprophétie ebele, yo analyse yango nini, baprophète congolais? Est ce que toza na bavrai prophète? Toza na bavrai prophète, mais problème ya prophétie ya lelo ekoma un peu du m'as-tu-vu, hein? Ekoma moto azolinga alakisa supériorité na ye spirituelle, or que prophétie eza mystère, eza eloko moko oyo l'inentendu, ça veut dire c'est Dieu qui décide. Mais ce que lelo nakoma omona baprophétie mosusu, on dirait c'est l'homme qui décide à parler. Ozomona, donc tokoma un peu kosakana mpe na prophétie, personnellement. Mais nako kodénigrer yango te, toza na baprophète na mboka na biso ya solo, baza, oui. Mais baescroc mpe baza ebele. Dans toute chose, il y a des bons et les mauvais. Mais après na À part au ciel, tozalaka ba bien bien. Na Congo nde mpe baescroc baza ebele na mama Nzambe, baaventurier vraiment, oui, aventurier mpe na costume quoi. Oloba nango wazi quoi, il y a des fous en costume, parce que oui, bacongolais toya bakizengi te, toya mpe bana mike te. Chaque jour tomona badégâts ya bapasteur na baprophète na biso. Eyosala mpasi. Nabosani question natunaki yo te, apport no eza nini? Apport na bino eza nini? Tozonga wana, mais komona neti namonaki prophète moko azo insiste ministre ya église na ye, Constant Mutamba. Nga abi: "Oh papa, mpo mboka wana guerre esila, faut Constant Mutamba na église." Ah oui, accepté pabi, oui. Sérieux? Ayebi église wana okende ya minene wana, oke osala elo te. Il faut ayende mpa na biso, ata twana église ya moke, ayaka Constant Mutamba do lokwa Yesu quoi. Wana sikoyo njoto. Donc, omona déjà na ndenge ya lelo, communication même ya basala Nzambe na biso, okoma oyo aza aventurier. Moto na Nzambe akosala boye te, parce que ça se voit quand même. Faut être humble, faut ozela ta na yo wana. Posa te oyo na te, faut critiquer bapasteur mosusu to baprophète mosusu mpo ozwa gloire. Gloire eya koluka moto ntina ntina, ata olalaki. Eya na bato balala, bonheur eya pene, oluki ntina ndako na ye, aza ya koloba olamusa ye. Bonheur eye. Mais tofoxing mpe eza mwa trop. Bon, Nzambe moko ayebi. Toya wana premier apport na bino oyo remarqué na bachantre, bapasteur, na baprophète, eza nini mpona makambo eleka na mboka na biso? Apport na biso ekozala sur le plan spirituel et sur le plan moral aussi. Osali nini? Ndeti basala Nzambe, bomoni sikoyo problème yango wana outi oloba tout à l'heure, c'est que omoni bato ebele bakoma émotionnel. Biso problème na biso tozalaka nango na Congo nde tozalaka wana, ata na makambo Nzambe, au lieu de trouver la solution, biso tozoluka coupable. Problème eza lelo, omoni, les hommes de Dieu, faut pas se concentrer de ce qui est spirituel. C'est vrai que les hommes de Dieu peuvent participer na makambo oyo etali politique, parce que baza banganga Nzambe, mais j'ai l'impression que beaucoup baza na besoin ka président atiaka bango ka. Sikoyo na kotia ka wana, so otali me régime passé ebayaka bapasteur, régime euti oleka avant ebayaka bapasteur, parce que bapasteur bakomaki kowelela. Moi, je me rappelle même, paix à son âme, Papa Wemba, quand il était encore vivant. Papa Wemba, ntango abimi na prison, nazoyeba kaka par rapport à biso basala Nzambe, ntango abimi na prison, akomaki kosala cellule de prière na ndako na ye. Moto abanda kokamba cellule wana ezalaki pasteur Francis Lola, après quelques fois, quelques temps aussi na baévangéliste Richard Kiangata. Mais obike bapasteur mosusu bakomaki kowelela, bakoma kokamba na cellule ya prière. Obike balembisaki Papa Wemba. Papa Wemba alinga obongola mpena motema. Atika. Oui, akomaki déjà, mais il s'est, oh, oyo nazobeta, moto azobetelanga te. Papa tobanda ovanda ne boye, nga navandi, aye avandi wana, aza camarade ya bana na ye, eya kolembisa ye en fait. Sikoyo eloko yango wana esalama sikoyo na niveau ya politique ya lelo. Bapasteur, faut bayebake baza baautorité spirituelle. Il y a certaines choses où le pays ou bien le gouvernement doit venir ekozwa bango mpo econsulte bango, eno bango bakóma koswana entre bango. So otali mpe bien, lelo bapasteur bazokende na présidence, baza bango nyonso te baokende. Esalami déjà mo ekeri mo boye. Sikoyo oyebisanga, apport côté wana ekozala ndenge nini? Ozo comprendre? Apport ekozala ndenge nini? Mais sur le plan oyo oloba tout à l'heure, eza capital. Olobi ke nayokana te baprophète moko alobaki, ya un pasteur oyo nga na landa, alobelaki gouvernement soki basali concertation soki nationale te, guerre ekota na mboka. Pasteur mo alobango, pasteur ngo azalaka, ondire azalaka bakotaka tanga kuna. Natala mpena video wana, ngambo yango ezosalama lelo. Bon, après eloko nini ezanga mpena mboka na biso na guerre bongo? Oui, po bandeko ebele baosenga to prier mpona mboka. Même ye moko numéro 1 ya mboka na biso, président Fatshi Béton, alobi to prier mpona mboka na biso. Eza Congo, eza mboka na biso, eza mboka ya Fatshi te, eza mboka na Non. eza mboka ya famille Tshisekedi te en fait. Non, pas eza du tout. mboka na biso. Soki makili ezotanga, mpasi na biso nyonso. Soki tozopola, mpasi na biso nyonso. Donc ntango président alobaki to prier mpona mboka, mpona nini? Est ce que c'est possible déjà bapasteur congolais basangana bango nyonso na stade de Martyr, baprier mpona mboka? Est ce que eza possible? C'est quasiment impossible. Ah non, c'est que banganga ku baa mwa série. Te, eza likambo ya kisérieux te. Sikoyo eza likambo ya ego. Omoni lelo le problème oyo ezoboma kaka bapasteur te, congolais alingi ozala supérieur à tout le monde. C'est à dire epa na biso moto ase azalaka so te, motu to aza likolo. Ozomona, or que motu na moto akozala na place na ye. Yo oza mingi nyema, bajournaliste mosusu baza na bango. Mais le problème eza lelo, eza que on a du mal ya kosangana mpo na cause moko. Nakoma komona kutu fo kutu nde kutu président, autorité ye moko ya mboka adécide que vous êtes obligé. De vous mettre ensemble. Et je pense que c'est là que tu verras tous les pasteurs. Mais soki apesi charge na pasteur moboye, exemple, apesi pasteur oyo, pasteur alingaka pasteur Soni Kafuta te, pasteur alingaka Tambulu Koki te, pasteur alingaka Kiziamina te, pasteur alingaka Boyeka Kenza te. Tu verras des problèmes. Vous comprenez? Problème eza wana eza que nous sommes des humains avant d'être d'abord des serviteurs. Donc ba ego wana ya kimanisme wana soki esalaka mwa ndambo. Eza kaka pas ba pasteur te, eza pe pas ba musicien, eza pe pas bato. Les gens, aujourd'hui, les Congolais ont du mal à se mettre tous ensemble. On a du mal à faire ça. Euti na bapasteur, ekiti na bapoliticien, ekiti na bamusicien, ekiti na bana na biso, na bagénération. Ti lelo ekomaka, exemple, omona mpenake olingi okebala na famille, obali, ozwi mwasi, première question oyo famille nokotuna: aza ekolo nini? So oyebisi, exemple, aza Moluba, ah, bango bandoki, aza ah, bandumba. Tu vois déjà division wana eza kaka epa bapasteur e papa, eza biso moko déjà. Et yango wana nazokamwa, on a tellement du mal déjà à nous rassembler, mais on veut combattre le Rwanda. Le problème à Rwanda eza que Rwanda baza pays uni, bana unité na bango. Biso tolano donc bokabone bayino bo bapasteur, spirituellement toza divisé. Toza divisé. Donc mboka na biso c'est toza na division tellement que Bawelaka ni bapasteur déjà, to analyser, bawelaka ni gloire, mbongo, barancune. Pourquoi entre les pasteurs? Parce que il y a des pasteurs congolais bikene toyambaka bino awa, obi des fois aire moko so nazongi ndako, nakanisi makambo namonaka na milieu ya bapasteur na biso. Daye nayamba pasteur moko awa, natie photo ya pasteur mosusu parce que tosoulevai mpe sujet ya pasteur wana. Pasteur mpena abenganga: longola photo na wana, makambo na ye. Non. Oh, je te jure, nami pasteur oyo mosusu nayambaka biso, mais olongoli photo wana epwani na miniature, nabi ye moto atindi abi moni, nayebisaki oyaka na Nzambe te. Est ce que nde otie bongo émission ebiki etalama te? Donc en fait toza na problème sérieux. Tomona yango, tomona tolekisa yango kaka boye, mais eza vraiment problème sérieux, très très sérieux, oyo eza na milieu ya bachrétien, très sérieux. Obi lolongo yango ovanda boye, c'est mieux kutu bamusulmane ke bachrétien. Non, koloba bongo te. Non, mais vérité. Non, là, je suis pas trop d'accord. Badégâts ezobima na milieu bachrétien, na islam ebimaka. Eza pe. Tosola malembe. Eza mingi. Ah, te. Yo omona musulman azoyoka. Na islam bakendaka aprier. Te. Ana mposo oyeba vie ya tonton wana te. Te, musulman azoya, azoboma mutu na nkombo ala. Te, en fait nga, bon, après tokende na terrain wana ti. Yango nde nayobi ti. Nga na comportement, na respect. Ah, na unité olingo loba. Respect, oui. Te, bango baza uni. Parce que pena bato boma bato na Jésus baza. Te, mais bango baza pena uni. So tokende na terrain wana, je suis d'accord avec toi, mais bango baza uni. Oui. Ide mana bakimbanguiste mpe baza. Baza respect, puis basambelaka mpona intérêt ya business te, ni mpona mbongo. Mais bino, bon, bino, quand on parle de bino, parce que mpe bisenga jour nakoma théâtre. Nga akapasa te mingi. Talaka bachanteur to bakoma bapasteur. Te, nga sikoyo naa lokola bango te na ndenge mabe te. Nga nasala art, non, je suis artiste, mais en étant aussi pasteur, donc pasteur chanteur, mais naotya na nga kipastorat ngo en avant te, parce que mon temps n'est pas encore venu. Nazoyemba nanu, naa na chantre, donc naza na idée oyo eza nango wana te, ndenge ozoloba bino nyonso ndenge moko. Si c'était le cas aujourd'hui, peut-être delo, mais naolata costume po epa na biso, mpo oza sérieux kaka so olati costume. Mais quand même oza même avis nanga baislam bazo respecter, baorespecte parole ke bachrétien. Non, bachrétien mpe barespectaka, tozala mingi, eloko nyonso exception ezalaka. Oui, bien sûr, na contredire yo te. Wana ozoloba quand même eza parce que obike bino kaka bachrétien obangisaka biso islam. Ke nini? Te, makambo ebele nga na ntango loba makambo nyonso te, mais quand même lelo na logique, ntango atala baislam te, namona bango te bato bakobanga Nzambe. Te, biso mpe tobanga Nzambe. Eza na bapasteur oyo babanga Nzambe, eza na basala Nzambe babanga Nzambe. Bato bazokisa bato bachrétien oyo babanga Nzambe te, ole eza te basœur en Christ na bafrère en Christ, tokocomprendre ke bazoluka elongi ya Nzambe, bazokende mpe bapasteur. Mais le plus grave, bato babanga Nzambe te eza bachantre neti bino, eza bapasteur neti bino. Donc imaginez na baresponsable. Mpo na nga, kobanga Nzambe, ntango omema deya parole ya Nzambe, okoza na basi mibale te. Okoza na basi mibale, misato te, lokola biso boye. Parfois na tobongoni motema te. Ntango omema parole ya Nzambe, oza pasteur, okokangisa moto ennemi te, okotyola motu te, okofinga motu te. Faut ozala vraiment exemplaire na miso ya bato ozokamba, na bato ozoyembela banzembo. Omoni, mpona kozala exemplaire na miso ya bato ozoyembela nzembo. Okozala te ke neti omona badignité ya pasteur ebele na internet, eza vraiment respect te mpona moto azomema parole ya Nzambe. Na eloko nyonso, Mige, exception ezalaka. Nazoloba na yo, c'est pas Bachrétien, c'est trop. Te, yoka, je suis bien d'accord avec toi, ce que tu es en train de dire. Bavure ezalaka partout, mais eloko wana, engana biso kone, eloko nyonso babenga yango exception ezalaka. Na kati ya basali wana ozoloba ya mabe, ya bien bazali. Nayebi, yebi baza. Ya bien baza, oyo mpena oyo bazosalela Nzambe, omona peke no baotambola mena na Nzambe, bazali. Mais quand même, bino mpe bozoyeba mpe ya mabe baza quand même. Bien sûr. Baza mpe ebele koleka ya bien. Oui, nga c'est pas nayebi bango, puis ça en vaut pas la peine d'encourager le mal. Ça veut dire so naye koloba bango, eza neti nazokweyisa bendele nazo, parce que je peux me dire qu'exemple neti ngai nayebi que je suis un très bon artiste. Baartiste mpe ya mabe bazali, mais bayembelaka mpe Nzambe, ozo comprendre. Sikoyo ngai nakokweyisa bendele wana te mpo nalobake nakumisaka, namatisaka baoyo ya mabe. Baoyo ya mabe ka na bango, Nzambe akosokipe na bango, comme mpe na l'autre na bapasteur ba deux fois, deux fois quand même. Te, ba deux fois, deux fois, nayebi te. Ah, papa, tomona un expert koleko, ah. Ah, na ndenge ayebi bapasteur ebele koleko. Te. Ye mpe nayebisaka biso vérité. Te. Mais oui, aviva yango, amona yango. Ba deux fois, deux fois. Mais oui, bapasteur congolais, ntango nazwi biso milie na bino ese bebi ya. Et ça dépend na milieu nini ezotraîner. Bacongolais bazwa tisiko na baéglise na bino, faut boremercier bango. Ça dépend ya milieu ezotraîner. Na Paris awa, baéglise ebele ya bapasteur congolais, bacongolais barasu mingi te, ekoma mingi bomaka bahaïtien, so bahaïtien, so bahaïtien, so banani. Te, mais Donc bato moko bayebi baaventure te, parce que bapasteur presque ya minene ya Paris a na nsima na bango ezaka na badégâts. Mige. Abimai na mwasi ya mbongo mabonza, et surtout mbongo mabonza todéveloppe tosisa. Mwasi ya mbongo mabonza, bango mélange champagne. Oh, champagne. Mbongo mabonza, mélange champagne, bapelant lich avec ça, mbongo mabonza ya motu. Ah, papa. Un dixième na nga ya pasi natie na église, mais pasteur epelant lich avec ça, abela mpe na champagne à l'aise, tranquille, wana lisumu te. Mbongo mabonza, asomeli yango champagne, ya lisumu makasi. Omona mpena exemple nga napesa yo, eza bango mosusu nga namona na vie que pasteur mpena aleki liboso, alobi na bato: bokoma bakombo, bokoma basujet na bino boza nango, otie mpe na mbongo na kati, nga na osambela mpona basujet wana. Bato mpe batie banini, baenveloppe ekoti, mbongo na gauche, sujet na droite, basujet tala, mbongo mpe tala. Ah, botumba basujet wana ndipesanga. Wana bureau ne? Te, naoloba nga na obetelo lisolo, nga précise te o bureau, naobetelo lisolo, komema nga na terrain wana te. Obike wana bapasteur basalaka bongo. Oh my gosh. Génération ya génération, na ya bakoko na ya bana na ye, bazala toujours maudit. Ai. Non, obike tokosaka na te, mais na kombo ya prêtre te. Yango namoni nga personnellement na ye awa te mpona banda kolobela o bapasteur. Dieu jugera chacun selon ses œuvres. Personnellement, ngani na ye awa naza mpe saint te, mais comme ye ozoloba, eza baremarque oyo omoni, nga mpe namonaka yango, mais je trouve pas ça intéressant ya koleka na tv mpona koloba yango anytime. Nalobaka na Nzambe oyo aza likolo, ye moko abenga bango, ye moko mpe fo abimisa bango na poisa. Mais eza mosala na nga te nayaka na awa na mission mpona alobaka ye aza faux, ye aza vrai. Mais namona, Mige, namona ebele. Omona ebele ya bafaux pasteur. Ebele. Comporte mabe. Ya bacomportement ya basali ya Nzambe, namona ebele, mais ça en vaut pas la peine naleka awa naloba yango, parce que naza na besoin nde naleki na émission no boye, âme moko ezala sauvé. Sikoyo nayebi wana besoin ndenge oleki na fauteuil jaune, âme moko ezala sauvé, oui. Mais oyebi ke bodévoilaka Satan oyo bomona te, oyo mpe boyebi te. Mais bosalaka banzembo niata Satana, Satana tokoniata yo, Satana ndoki. Mais c'est le pouvoir qui nous a été donné sur la croix il y a cela 2000 ans. Loba. Bavrai Satana bolia na bango, bomela na bango, oyo baza pena oyebi ye pena, mais jo nde toyeba ye nde pena. Ah, Satana. Satana. Te, Satana a utilisé ma Satan te. Mais pourquoi ozobanga kodénoncer bato ya bongo, sincèrement? Non, nazobanga kodénoncer te, Mige, s'il te plaît, nazobanga kodénoncer te. À travers mpe banzembo nazofocuser te. Ata na émission te, nazobanga kodénoncer te, mais je me dis que tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Ça veut dire dans le sens que Nzambe aloba, ye moko abenga bango, ye moko akojuge bango. Mais sur le plan expérience ya komona, Mige, namona trop. Soki kaka mpona komona, je te dis, Dieu m'entend parler, na oyemba su, na oyembela su Nzambe te, naokepe su église te, mpo namona ya trop. Mais lokola naza na communication na Nzambe, c'est lui qui m'a appelé. Donc nazalaka en contact na ye, nazalaka en contact na pasteur te. Bapasteur baza wana kaka parce que c'est des hommes que Dieu a appelés, ils peuvent aussi nous aider quelque part, mais il y a un Dieu. Omoni, heureusement bato bakomprenaka te que quand ils vont à l'église, omoni mabe sikoyo lelo, voilà, merci. Omoni mabe eza na bandimi lelo, bandimi bakoma bazwa faiblesse na bango nyonso, bakenda kotika epa bato. Oyebi mutu lelo soki ayebi ke, exemple, nga na pasteur, nayebi ke, ah, Mige aya na problème ya libala, Mige aya na problème, alalaka bien te na ndako, nazwi yango sikoyo, oyo olela epa na nga ole, sikoyo ngai na réconforte yo, nga nakomi sikoyo kotraumatize yo mpo nazwaka yo kaka bambongo, nakomisi yo faible. Eloko moke yo oremarka te ke mingimingi na basala Nzambe bamonaka kaka plus obstacle. Eza très rare okoka moto soki Mige lobi ozozwa 5000 $, elobi eza impossible, quasiment impossible. Mais mingi elobi namoni accident moko esalami, namoni mwasi moko azopusana penepene, aza mwasi ya bien te, batindi ye na, parce que ayebi koza faible. Moi, une chose que je dirais aux gens, on peut compter sur mon père spirituel nde tobengaka bango, mais il faut tozala mpe na dimension kozala connecté directement avec Dieu. Il y a certaines choses oyo pasteur aosisa yango te, eza kaka yo na Nzambe bokosisa yango. Et puis mutu soki ayebi, maudit soit celui qui se confie à l'homme, c'est biblique. Mutu soki ayebi trop na vie na yo, yeba kokomi na se na ye, abanda omema yo de gauche à droite. Ngai nayebi eza na basala Nzambe mosusu bakoma kotinda bato donc bafingelaka, donc bafinga yo mpo na ye, mais aza mosala Nzambe, atindi bato bafinga yo mpo na ye. Bato wana mpe bake basali yango. Afuti bango mpe mbongo. Afuti bango mpe mbongo. Bato wana mpe baosala yango, banayebi kofinga eza mabe, atindi mpe bato bomonte ye coup. Bato wana mpe bamonte nga coup, pasteur na biso atindi biso tosala ye coup, basali yango. C'est des personnes oyo bapasteur bazwa sikoyo esprit na bango, esprit na bango ezalaka so epa Nzambe te, comme epa basali ya Nzambe. Et ces choses là par contre, c'est des choses qu'on peut dénoncer pour dire que mutu fa koma la maturité spirituelle, à comprendre que mon pasteur est là, mais je peux être aussi en contact direct na Nzambe. Et c'est ce qui est important. Très, très, très bien. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Mbongo ya mabonzi ezalaka mbongo ya nani? Ezalaka mbongo ya pasteur to yaka mbongo ya église eservi na bato bazanga? Explique biso na réalité ya mbongo ya mabonza, parce que lelo c'est comme si bambongo ya mabonza nyonso ya bapasteur congolais mpo bakendaka mpe. Ezalaka ya bapasteur. Bango mo batiaka mabonza te, bapasteur congolais ye mo atiaka. Mabonza batiaka na bango. Atiaka mpe dîme te. Batiaka. Moko mabonza otya ndeni? Oyo wana azwaki yango naka tieti. Ya mbongo mabonza. Kasi batiaka. Wana ya mbongo mabonza te. Exemple. Okotia so mabonza. Te, exemple eka bapesaka exemple. Oui, bapasteur congolais bosala, après na tie na yo, nayebi te so osalaka wapi, bosalaka te. Mais soki na islam, baresponsable ya islam bakendaka mosala, soki même na bacatholique, basango basalaka, malgré aza sango bakendaka mpe mosala. Mais pourquoi l'église ekoma business lelo mpona kogagner vie? La Bible dit: celui qui travaille à l'autel mange à l'autel. Ah, eza mpe mpona bapasteur? Oui, kasi bango batravaille autel, bango na bapasteur babiso, basacrificateur eza biso ti. Tozwaka nyonso te, totya yango. Te, c'est biblique ça. Ah. C'est biblique. Donc celui qui C'est-à-dire, celui qui travaille à l'autel mange à l'autel. Pasteur akotaka na classe te, ceci donc. Non, en fait classe point. Te, na expliqué eloko moko. Kosalela Nzambe eza conviction na yo, si tu veux le servir à temps plein, comme mpo kosalele en même temps mpo mosala, non, mais c'est pas interdit à un homme de Dieu ya koyebetaka yo. Oyebi eloko olobi wana, celui qui travaille à l'autel mange, toyebi baloba yango bongo mpona nini? Mpo nini? Baloba yango parce que soki ozosala na autel, okoyiba mpe na autel. Pagano wana ozoloba wana contexte moko. Bato baotala biso. Pagano wana olingo dévier verset biblique, je suis pas d'accord avec toi. C'est-à-dire osala na Skol, okopemela Skol. Okoki mpo oyiba na sikoyo parce que ozosala du don. Donc bapasteur, yo ozoyebisa biso lelo ke bapasteur bana droit koyiba na église parce que baosala na Est ce que wana nalobi koyiba? Yo olobi na nga ke bapasteur bafutamaka ndenge nini? Nayebi soki bakofutama na mbongo mabonza ya badimi wana, ezalaka bambongo bango bafutamaka te. Ya solo mpena? Ezalaka bongo te. Bapasteur ebele oyo bakoma, amonaka aza riche, amona bato mosusu lokola eloko pamba. C'est par rapport mbongo babonza. Akenda mosu, asala wapi? Asala wapi? Yebisanga, asala wapi? Mbongo mabonza, donc tokabela yango bango? Tokabela bango te, parce que bango basacrifie mpe bavie na biso, bavie na bango, mpo basambelaka bongo. Bapasteur ya kala babanga se sacrifie. Donc akotika prière, asambelaka: Nzambe, pambola Mige, Nzambe, solola vérité, kende mosika, Nzambe. Sikoyo ozomonaka makambo ezofungama, ye fondaka wana te. Oh, je pense pas nini. Parce que C'est ça. Moto apambola ezalaka Nzambe. Eyambi bato mosusu, Nzambe apambola bango, akenda mpe église te, mais Nzambe apamboli. Pasteur moko mpe te alandi la prière mpo azwa vie, aganye vie. Donc lelo bambongo topesa mabonza te. Ntango biso tokenda kopesa nde bango mpo basambela. Non, kobimisanga te ndeti Olivier aye kopwata o koloba eloko moko. Tokende norme. Oyebi, Bacongolais bakóma lelo na baincompréhension na baminiature na bango. Oyo nalobi te bongo, mais nalobi ke bapasteur, bambongo totiaka na bonza, yango epermettre bango asomba jeep ya danger, asomba lupango ya 400 000 na Congo. Eza mbongo na bango, eza mbongo mabonza te, parce que ntango tootya asomba jeep. Mige, so bazwi mbongo batie wana, sikoyo batiana epola, batiango emata likolo. Te, en fait, mpo na nga na explique. Ouais, loba. Yeah, come on. Mabonza eza mbongo moko mpona kotonga église te. So botongi église, esila bien, makambo nyonso esila bien. Oui, pourquoi pas pasteur mpe azala na salaire? Omoni ke toyeka na conclusion. Naosisa explication na nga. Bosisi kotonga ndako ya Nzambe, bowana kisi moko oyo ezoaider. Towana baka ebele neti makambo eleka na Est, bamilio ezokota na baéglise, mais tomoni pasteur to église moko te ebimisi ata 100 000, 50 000 eaider bandeko bana baproblème na Est. Église moko te esali yango déjà de un. Mais baéglise ezokotisa mbongo chaque jour. Mbongo wana ekendaka mbamo na poche ya pasteur. Oui, pasteur aobonga, bato atravers na bango baobonga te. Donc mbongo wana eza kaka ya ye moko. Ndenge oyebi yo wana otravaille na pasteur? Nga namonaka nyonso. Mbongo wana eza na kaka ya ye moko. Mais so toke kote mosusu, bandeko mosusu bapona nzela ya molili oyo basimba bakisi. Parfois omona badon bao basalaka na bato bazosouffrir, ogangi, otie monoko bi waw. Omona mpena asombi mpena motuka monene, plus de 100 sac ya loso, akepesa na bafamille, akepesa na baorphelin, na baassociation nyonso oyo bato bazosouffrir, akeaider bato bakoka, akeaider bamama. Mais bapasteur non, namona te, non mpe tomoni te. Bon, mwa mokie majabu, mwa mokie te majabu, toyebi te soki ezalaki église. Bon, là nayebi te, mais eza Non, ya pas que majabu. Pasteur mosusu baza ebele ndeti Kiziamina, nakoloba. Auti opesa wapi? Kiziamina auti osombaka lupangu ne kaka sikoyo, banda ministère. Lopango na ye moko? Ya ye mo personnel. Te, ape wana wana toyebi te. Te, oyoki tina nga nalobi, naopesa exemple ya bavrai te. Te, ntango oloba déjà otosomba lopango na ye mo banami EDF. Te, yoka nano, yoka te, yoka. Lupango yango, il a eu ça comment? Aopesa même témoignage, auti osomba lupango na ye depuis abanda ministère, auti osomba premier lupango ne kaka sikoyo. Nga sikoyo eloko nalingi naloba par là, il y a des gens, omoni ndeti Kizamina alobaka na Nzambe, akosomela nao Nzambe 10 mapango avant somba ya ye moko. En fait, yo soutien Kizamino? Na soutenir te, naopesa exemple. Continue te, yango soutenir makasi boye, obi eza po boye kuma osola. Kizamina aza ya nanga, naza leki na ye. So neti Kizamina na continue basololaka te, mais bapasteur? Hein? Obini, pardon. Film ya Congo, Kizamina Kibila, prophète, pasteur Coutinho bakozala te. Basali mpe baka yo koma moto ya Kizamina, okotelaka ye na baémission. Ah bien, wana milieu chrétien na biso, kasi yango te. Tosote eloko wana, pardon, mposo na olobi wana, na besoin koloba mingimingi te. Makambo mosusu eza na kati. Na posa bodénoncer bafaux pasteur na bafaux prophète, sincèrement, motema ezala kofu. Non, je pense c'est pas mon travail. Non, ah, ya Satan na nde travail. Te, Satan aza Satan pena. Frère Patrice, tosala nzembo ya kitoko, ayemi nzembo ya kitoko oyo mpona makambo eleka na Est. Bravo. Mais yo tolali, tolamuki, obimisi biso nzembo ya kimongo osili ota. Pays eza na guerre, tona baproblème ebele oyo okosala mpe nzembo moko esangisa biso le 6 juin na théâtre gymnastique Maribel, toyemba yango avant tobina loketo. Mais obwakeli biso eloko moko ya kobina osili ota na Est, bato bazolela wana eza nde nini? Par rapport nasali comparaison na frère Patrice, abokeli biso nzembo moko éducatif mpona makambo ozoleka na Est ya mboka na biso. Alakisi biso ke batelefone oyo tokosalela ya cher boye. Bandeko na biso bakufa mpo tosalela yango. Donc ndenge azoyiba bamatière po asala batelefone, tosala nga moni naoswana bato boye, nga na projet ordinateur, mon MacBook portable. Tosomba yango su te. Écoute, non, naosomba na choix. Mpo na Congo te, faut tika. Na choix te, yango nga sipa bacongolais. Nga moni naza boye, naosomba MacBook ya écoute nga 5700 €. Bon. MacBook wana eza 2025, donc soki nasali montage na espace ya 10 minutes, montage esili, monsieur, kote na YouTube. Donc mbongo wana nyonso babomai bandeko na nga mpo basomba, mpo basala ordinateur ya valeur mpe ya vitesse bongo. Donc ocalcule terrain bien te, boboka eloko sona wana. Fréquence. Fréquence. Soki nalobi lelo tous les Congolais bazwa ba iPhone mo babwaka na bascène, nano osala yango? Est ce que eza message wana watuni? Te, naotunaka exemple, moto asala yango aza te. Par là, je voulais venir dire quoi? Je suis congolais, ce qui se passe dans mon pays m'intéresse et me fait aussi mal. Mige na bolingo ya Congo, banda na banda carrière na nga, premier album na nga nasala nzembo ya Congo. Après naya kosala featuring na Mirage Supersonique, je le salue en passant, ya GT, ntoyembela Congo, nzembo ya Congo deux fois te. Mirage, so oyoki nzembo wana, okolela. Pour te dire. Eloko asepelaka no mpo aire moko osalaka biso bahypocrisie te. Ya nini? Bafrère oyo bazalaka na Te, ya nini? Wana nga na koyemba neti na kosala. Ya nini? Baza bandeko na nga bango nyonso. Ya nini? Toyemba na Mirage nzembo wana Congo, moto atindaka nga te. En fait, problème eza lelo ozoloba nasali nzembo pendant que mboka eza na nini. Mais est ce que on va arrêter de fonctionner parce que le pays a un problème? Je pense pas. Au contraire, même si on est en train de fonctionner, mais toza quand même na penser que ça ne va pas à l'Est. Mais na suka nze fa osala ata message. Mais ya Patrice asali yango déjà. Donc et puis so tosala biso nyonso, c'est toujours le même message ou pas? Au moins ya Patrice, ndenge asali wana, tokotya ye poids ndenge olobi. Siko biso surtout partage nzembo wana, au moins omona Kongo ye mo tosalaka mpe ke mutu moko abimi, totie ye poids te. Frère Patrice asali, Olivier asali, José Nzita asali, Makia Kalabasi asali, frère Nzau asali, Goli asali, ça n'a pas de sens. Eza kaka message moko ou soit toyokani ke Olivier moto akosala, biso to tokotya ye poids. Message ekoyokana makasi ke so biso nyonso tosali, ekóma lokola ambeya mbeya, ngwanza ngwanza, et puis bamosusu bakoya na baintérêt wana. Nini na nzembo wana oyo osali biso? Wapi ya fréquence? Fréquence. Eza ezokokumisa Nzambe te, papa na lola akumama. Avandi na kembo. Donc moto azosalaki nga na Mige Nyema pangelingeli, tozala kumama lelo oyo, kumama, eza nzembo ya gloire. Ok, très bien. Oyebi ke oyibi nzembo bato mo mpe na kati ya nzembo na wana? Nayebi nzembo nani? Ok. Yes. C'est magnifique. Okuti bango baotala biso, balobaka mpe lingala, bana Angola. Ah, baloba lingala. Bamapasa te, bamapasa. En tout cas, merci na bino. Nayibi bino te, mais bosali œuvre moko boye oyo etouchaki motema na nga, nazwi yango, nakotisi yango na nzembo na nga. Eloko so esi ebimi, ekomaka nango ya bato nyonso. Oza professionnel. Te, mais professionnellement, non, pas du tout. Eza nzembo mana oyemba yango na classe, baportelenga plainte ya nini? Bana nyonso yoka, bana nyonso ya mike yoka, bana nyonso ya mike, botuna bango eloko wana bana oyemba yango na classe, eza mpe ya bango te. Mais lokola bango babimisi yango, naoboya te. Lokola bango babimisi yango, nga nazwi yango, nabimisi yango mpe so kote oyo mabe ezani. Kosenga bango eloko. Kamwa cri wana kafuna senga obi Congolais bokoma misike. Yango mpe mosusu moto etalisa nzembo. Oh, Mige. Mais yo ozoboya bato, ozoboya lisusu. Te, nayebi te, napesi bango mbote. Eloko ozwi sans sengo, eyobi eza koyiba. Te, eza eloko kaka nazwi, eza parti nakotisi kaka mpona na immortaliser bango lisusu, napesa bango so ampleur. C'est magnifique. Ok, yes. Mige solo la vérité. Ok, yes, mabe eza. Très bien, tokochite na concert oyo. Oui. Nalingi tosola vite fait po tochite na concert oyo. Otali concert ya Wera ya Grand Arena, Grand Paris? Natalaki te, me namoni basnap ebele. Basnap, otali mpe koto ya JJ Adjan? Na basnap, oui, na baémission mpe namoni. Réaction ezali, yo oza chanteur, ndenge Adjan akokaki kosisa vocal na te, qu'est ce que tu peux ajouter bien? Nini okoloba par rapport à ya voix ya Adjan ezali capricieux jour wana? Déjà, premièrement, Adjani, c'est un grand chanteur ya mboka, faut toyeba yango. Et lelo toza so na ntango tozalaka kala te, boyeba vocal wana asalaki yango na ne nini, lelo toza na ne nini, akomi na âge nini, ça compte aussi, ekontaka. Ça veut dire Il a juste peut-être voulu se faire kamikaze. Et biso nde tozalaka baartiste, toyebaka mpe ke nzembo oyo nakochange yango note po epermettre ngai na atteindre tene wana nasalaka. Mais lui, peut-être il a pas eu ce sagesse là, mais ça lui fait pas qu'azala un faux chanteur. C'est un très bon chanteur et il faut Bacongolais barespecte ye, bahonore ye. Ezalaki, asalaki yango na temps na ye et puis asala yango mpe kala. Et puis mpo botala mpe moment ngo ekomaki mpe moment moko, peut-être que il était plus peut-être chaud chaud chaud, mais babeta ye mabanga te sur yango. L'erreur ekomaka nango, toza bachantre. Moko mosusu mpo koya bevoix mpe eza en forme te, mais cela ne fait pas de toi un faux chanteur, c'est ça. Est-ce que yo okosela biso? Te, jamais. Jamais nde? Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo wana nakosala. Merci beaucoup na passage na yo, merci na le vénérable grand maître Choisi Matata. Mais mingi tolobeli concert te. Toshite nango. Le vénérable grand maître Choisi Matata, merci beaucoup. Merci na Chancel Mbemba Domingue, Silas Kantompa International, mwana mboka, merci na yo. Merci na Edo Kayembe na Angleterre, Meshaki Elia, bajoueur congolo basala na mpe fierté mboka, Junior Malaisa le Mysterie, topesi bino mbote. Topesi mbote na ya Papi Matalatala Matos, Miroir d'Angola da Costa, patron, topesi mbote sikoyo na biso à ce moment. Topesi mbote na Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait carré. Topesi Terry Lubadika, le cavalier solitaire, mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba. E topesi mbote na Charline Mito, étage ya suka, escalier ya suka, niveau ya suka na ndenge ya Paris, deux fois te. Charlie Mito, topesi mbote. Evan Tumba na kati ya Anvex, patron, deux fois te. Ya Gi Baye na colonisateur de la SAP, motema ya ma Sylvie Baye na ndeko ya Bibish Baye na kati ya Panama, na kati ya Paris. Et puis Fabrice Massamba, Red Mota, English Fada, père ya Baanglais, Roi Bilamba, Kenny Ntsombo, Ogeps de Paris, Roi Bilamba yebisa Junior Elala plafond, merci na ye, merci pour tout. Chef d'entreprise Junior Elala, patron des fois te. Elbito Coiffure na Saint-Denis, topesi yo mbote. Topesi mbote na Roi de Play, Kambai, Roi de Play, deux fois te. Topesi mbote na Nadine Tumona na Lwanda, napesi mbote Nadine Tumona na Lwanda, napesi mbote Elbito Coiffure, Jackson Lumingu na Elbito Coiffure, topesi bino mbote. Prince Bokuta, chez Bokuta Mpongo, place oyo tokendaka kosangana po tosepela, chez Bokuta Mpongo. Prince Bokuta aza wana, DJ Procureur aza wana, DJ Arma mpe aza wana, chez Bokuta Mpongo. Prince Bokuta kitoko, ah! Maison awa toza chez mama Nicole Malonga. Ye yaka, oza na poto me boyebi te, yaka tokiti na métro Château Rouge ya Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 na Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye, asaka so obimi na libulu ya métro. Mokolo boye ayita kotambusa ngai. Biso tolinga koloba mingi, tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza awa. Yaka sikoyo na place tokoti, aza mwana mboka mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga. Awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin, awa toza oyo boyokaka partout na monde, Nicole Malonga. Awa toza mama, awa toza devant vous, toza na Château Rouge, sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, baproduit oyo elongolaka batache. Tozolobela makambo ya batampon, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga, awa toza awa na Château na ye mpona kolongola batampon ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo mpe baza na besoin kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, bahanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga, awa toza nde kaka boyebi, depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse, sein, mollet, hanche. Pola oyo evimbisa awa, pola evimba. Non, yozomona te, oyo eloko moto, eloko evandisaka mabala, eza mpona mibali. Ça grandit dimension, elingi soko omoni ekoki kosuki wana. Sino ekopasuka na kotela na kobongisa, ezotraite tellement. Vraiment, nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi. Denis Lesi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele. Awa na poto tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza kweya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza kweya te nango Nicole Malonga. Wana bato remercier avant tokota toshite na Ah, nasengi kaka bato nyonso merci. Nasengi Amba Ornela na Suisse mbote, nasengi merci na Elimboma na États-Unis, Elimboma nasengi ye merci ebele, bamerci ebele. Merci na bato nyonso basoutenaka nga. En tout cas Christa Crea, napesi ba merci na bato oyo baza mpena wana baosoutenir nga. Concert oyo ya motu ya nini oyo tobénéficie na concert oyo? So toye concert, Topasse na présence ya Nzambe, topasse un moment nazoyeba ku ndenge akoexpliquer yango te, mpo nga mona otalaka surprise oyo Nzambe azobombela bato na ye. Babillet ezokende? Babillet ekomi kokende sikoyo. Tozwaki problème moko, d'ailleurs nazoprécise yango, tozwaki problème moko na site ya billet. Ntango tofongola ya billetterie, tosalaki erreur na eloko moko boye, on dirait eloko moko esalaki mobulu, ça fait que bato babanda kokoka kokota te. Mais nde tozosala no émission boye sikoyo, billetterie vraiment efongwami. Soki moto akoti na théâtre du Gymnase Marie Belle, abeti kaka www.théâtredugymnase.com, akomi Olivier Kalabasi, aomona babillet ndenge eza sikoyo. Invité nini oyo otie, invité principal ozocompter na ye jour? Naza na bainvité ebele nazolinga na moko kaka ata mibale ya soki otangela biso e intéressé moto mosusu akosepela mpe koya. Possible Michel Bakenda. Ah, Michel Bakenda. Oui. Frère Michel Bakenda. Oui. C'est bien déjà. Ok, mais mpona bato mosusu babillet etekama na baFnac? Merci. Billet ezotekama, eloko kutu na ngai naloba ekimi nga. Billet sikoyo mpe ekomi kotekama na Fnac na Carrefour, c'est-à-dire bacarrefour nyonso oyo eza na baFnac nyonso, oke na Fnac okosomba billet directement, c'est ça. Très bien. Donc, concert est déjà bel et bien confirmé. Les vendredi. Pourquoi vous prenez choix vendredi? Vendredi, eza jour ezalaki omoni lelo mikolo ba concert ekomi trop, ba spectacle ezosalama trop. Na date oyo biso toponaki wana, seul jour etikalaki ezalaki kaka vendredi wana. So otali bien, bato nyonso baozwa date na gymnase, baozwa yango avant, soit avril, soit mai. Donc yango wana tozwaki date ya vendredi. Et puis mpona kopermettre bato vendredi baye, samedi bakosala makambo mosusu, samedi bakoki ba mariage, bakosala makambo mosusu. Vendredi tobanda heure nini? Tobanda à partir ya 18 heures. 18 heures, yo omata heure nini? Nga komata na ngai ekozala ba, je pense, ba 19 heures, 19 heures 30, hein. Très bien. Oui. Très bien. Bon, toyebisi yo merci na passage na fauteuil jaune. Beaucoup plus ezali mpona oyo bandeko, billetterie efungwami déjà. Bandeko tu botala biso, billetterie efungwami, bokende bosomba babillet. Selo tutu mozolala, donc bokende bosomba babillet mpona concert ya monene oyo ndeko na biso abongiseli biso, banzembo kitoko to asala na carrière na ye ya kobetela biso. S'il vous plaît, bozwa billet na Fnac, bozwa billet partout, bozwa billet place nyonso, billet ezotekama mpona kopesa force na frère na biso, na ndeko na biso. Bokende vraiment bopesa force. Toko retenir nini na suka ya émission? Et puis mwa keke akapele osala biso plaisir. Toko retenir que le 6 juin eza retour ya frère Olivier Kalabasi na scène. Na osenga na bana Nzambe mpona oyo nyonso oyo nga nasala mpe na musique yango ya gospel awa, surtout na poto, bajeune baoyo bayebi ke na contribua quand même na baministère na bango, nabeta na bafeti na bango, nabeta na bamariage, nabeta mpe na bamatanga na bango, naya na bamanifestation nyonso, na kosenga na bango mokolo wana baya kosoutenir nga, baya vraiment kosoutenir nga, parce que eza mokolo moko oyo eza spécial mpo na nga. Et je pense que bakomona vraiment loboko ya Nzambe. Nzambe akomimonisama na makambo wana, akomimonisama na kati ya concert wana nazobeta. C'était le 6 juin. Bato babanda ezali kosomba babillet. Babillet eza disponible na Fnac, na Carrefour et puis na site ya www Théâtre du Gymnase Marie-Belle. Très bien. Voilà. Tout bwana akapela pesala bien bandeko batala biso. Eloko bien oyo bato basepelaka nango mingi. Bafinga batonga ye na kipa te, bayina batyola nalanda te, nkombo ezali na nguya na se, ezali nkombo na Yesu e ebikisaka babeli, esekwisaka bawa. Voilà quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Rendez-vous le 6 juin na théâtre gymnastique Marie-Belle. Salut. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne.